mentalité. Mon bout toi qui se changer, mon bout toi qui a grave ton monité. Ok Malembe. Pourquoi tu as à l'époque wana mais président n'a biso to longola yé. Tokene Malembe. Banane balongola Mobutu. Car biso population est-ce que par ya congolais na tieno ba konzi pembeni. Yo nga o toi za citoyen congolais na RDC. Est-ce que par na yo nanga po simba penza? Faut que gouvernement oui, mais faut que gouvernement non. Sonde to tambwisa makasu na shimbok mais balo bato za ba fene. Bajana ki sasa, ye moko nano zo sala cotisation pour ko mbonga ko kanisa pa mela masanga samedi. To mona bango, mususu kuta ko $10 ke fa na bala so so mona chali to ba ke kuta na kimbuta. Nzoka nde kuna ndako na bango ba ke ndako nganga po faire bunki a brisque nzoka ne moteki ye. Na ndi bajana ki sasa ba saka copité. La plupart bajana ki sasa ba paraître na bango vérité. Bajana ki sasa ba vrai paraître. Ba lukaka te me ba lima solo ma minene na munoko. Bino pe basi bolingaka so botali novela so moni mobile mokana maloba suka lo ka ba poème o kanaki na film so ba betele lo koima yang. Est-ce que totanga kelasi ya malonga so botali ba pili ba lengi so bande bo mwana o kende ba congé pana bango kuto lulo kota na famille na bango mais so tele bande ba kola disqualifié so botali monde ko la bibamba mama na bino neti mbongo malonga te ko tanga moko classe bibonga mo zo mele ko le ka kende ko la lokumu ba jeune congolais ba yebi technique te ba jeune congolais ba tika distraction balandager équipe te le cas biba le te bazaka na système à barre poto bo sana bino ba jeune de passe bo dominer bo yemba mais bo chabi so bi te nana ko ka maîtriser na vie ba jeune ki sasa ba te dimanga oui est-ce que toute sa génération sacrifiée yo kanga makamna so ba na opete bomi Congo boko seli sata za kolo masumu menyo c'est ça la réalité so yo kinga ko bima na tout oyo kota la pays c'est longo poto na kacha Congo. Ça c'est le pays, on piquer plus au coup, il va député. Chambre aérienne comme si camion na voyage. Pina chambre aérienne comme si camion na voyage. Camion à charge. Pina réserve comme si on va voyage babiso. To contamate. To ya mukilo ba fouti. Bango ba ya mapa moto ba wela ba na tonga po ba saka minene. Biso to ya binganga. Faut pas que ne faut pas 500 biso 9 na 400. Et puis mutoko lianga face à loko so yo. Comment que so mona ko ngomela ka tibwe? Tala miyo kite kwa toka pompe kufa. Kasi noko na ete. Bana ngope ba tonda kasute. Mwana so bete kolo koleka mukolo. Mwana oyo na mission ninyo. Mwana deza so koko nimba teti na ine. Mwana kwa puku. Tala mboko. Bon memi Congo wapi bino. Oui Trésor. Boni. Ouais ça va. Biso toi nzala, toi un bloc relié. Non Trésor, ne te jouez pas avec moi. Bo saka nanga te commune. Hein? Aziza utobenganga o yaya loka rolezate. Karmia benganga kuna yaya tolambite. Au juste, j'ai envoyé moi on a tindi 300 € pour na ba provision. Mais bozo bisanga lelo. Lelo kaka na débia moi boloka rolezate donc provision to ba mama tie na provision na ndakute. Ne te joue pas avec moi l'argent en Europe, je te ramasse pas dans le dessous du trou du sourire papa. Tala, bosala lisusu lokola onste. Cuisine na biso. Et bongiseli bande konabino na ba masa na bino merkambo ya kitoko. Pour Nakosomba Biloko, Namokil Mobimba, consultez notre site internet ou téléchargez l'application Cuisine Abisso, topez beau s'abonner na page Facebook, Twitter, Instagram, to YouTube, topez beau benga na numéro ya Cuisine Abisso. Cuisine Abisso. Et que comme ça Biloko Nabino, Naba famille Nabino, paye pas ba master Nabino, na Kinshasa. Surtout, profitez de la formule Nabisso, pack Poesa très avantageux. Voilà, Bossamboué. Pas question de comme ça. Je paye l'argent, on vous grignote la nourriture. Chers fidèles de Congo TV, c'est déjà votre émission Rêve de Star que vous présentez par Rina Amissi. Vous allez aimer pour la émission La Bino Rêve de Star. Et aujourd'hui, dans cette émission, je reçois pour vous Pasteur John Odébélité Afrique. Donc, on met un peu comme cela, naïe, sujet à société, on met un peu comme décortiquer, naïe, un peu comme solo, et un mot cannabis. Mais avant que je puisse commencer cette émission, je tiens à saluer tous nos abonnés de Congo TV, Aïmak Makengo qui est derrière la caméra, à M. Sintile, le boss en dollars, IFK et Jean Likunde. Je te salue. Là, je suis déjà avec le pasteur John. Bonjour, pasteur. Bonjour, merci. Bonne. Base. Santé, des outils. On n'a pas bougé à coup, tout est bon. Donc, 5 sur 5. D'accord. Merci beaucoup, pasteur John. Pasteur John, tu as dit que le lot na mon basitos, mais quand on sur la sujet à société ou les autres, ça sont moins mini. Tu as dit que banzembo et bini un peu neti
nini tosalité nini tosalité wana tomoni na kati ba jeune baleli génération sacrifiée est-ce que toute génération sacrifiée nini tosalité pona yango ozakana te pona kolobela plus makamba bat mais plus pona ko trouver solution ko pesa stratégie nini oyo ba jeune ba oki ko longo pe na kati ba problème wana aussi ici classe au combien msusu au mutakabine aussi ici classe au combien réservoir au que pesa stratégie nini pona ba jeune wana. Merci stratégie za boy omoni so ba comprendre base ya tulia péteza numéro 1 nzambe toyebi déjà kolobiso za nani nzambe kotika nzambe na système teke oyebi eka lokwa papa quartier ebite so to okende bien merci ozwa nzambe lokwa papa quartier toyebi papa quartier okopesa respect po kaza papa mais na vérité poko manquer na oye so kasoli kamo pesa okando manquer ne pepe kaza papa botayo te so ozwi nzambe na système ya papa quartier etali yo oyokanga na tokende po tokoma wana zwa nzambe lokola ke papa oyo aboti yo mpe ye moto asalisa yo mpo koma na niveau komi ata osambeli te konsideraka kolo mokili komusi nde ozoko mama betela bana masolo kokola na yo pasi ye naleka na bariske nasalaka likambo tokendeka guerre banga babomanga likolo na yo mpo na protegeaka yo biloko wana tutango koyoka ekopesa posa ke mama alinganga mingi ata asalinga mabe moka alobi mwena kati elingala mabe eza te mpo mama na nyokoma mpo nga na koma boye soki ozwi nzambe na considération wana eza na ligne ke un jour ata osambeli te nzambe akobengaka osambela puis privilège na yo kozala toujours laisser passer mpo oconsidére makasi wana landanga bien dede tokoti na ndimaka komozoloba zoke malembe pourquoi tokumisaka époque wana mais président nanga biso tolongola ye tokende malembe banani balongola Mobutu kaka biso population tomoni ke système de jeunes aye wana ya 32 ans na moderne na mema biso ebalanaki te na conjoncture ya pays soki pasi ebandaki kala ntango tolongoli tokanti soki okokota kochange mpo makambo ekende simba mais tokokomprendre ke totourne ka na même système yokanga bien est ce que par ya congolais natieno bakonzi pembeni yo nga oyo tu aza citoyen congolais na RDC est ce que par na yo nanga po esimba mpenza faut kaka gouvernement oui mais faut kaka gouvernement non soko oyoki nga na opesa piste sérieux nafungolaka pete po comprendre ke omoni nga nakoyaka mibale te lokola nga mais naza na bato tokokana na bango baza mpe lokola nga naza na place mosusu na omata kilo nakokani mpe na motu mosusu tai moko kote mosusu motu mosusu akoleka babi bamonaki nga nzoke nga te me tokokana me nga etikala nga yo etikali yo etikali ye nde naza mokona kolongwa na mokili paro ya nga na nga nasa na mokili ata moto akosala koleka nga to na se na nga mais original na nga lokola nga kotikala koya te toke malembe nazozongaka na place pourquoi mibembe nyonso ekufa banda adamu na eva babanda kobota ti lelo na ndenge yo tokobotaka toza mpe toza mutu tu aye na mokili aya na elongi na ye malgré to elongesaka moke forme moko me mutu na elongi na ye kende tous les cimetières bato bakufa tokokana te omonaka ye na oyo différent mayele nzambe atya banda bato babima na mokili koma bilongi ezonganaka deux fois te marke bakozala mapasi mosu batimbeli bien oyebaki oyo ye te oye yokanga kobonga ya mutu na mutu pays ezwi part ya kogere makambo mpo vie fu efungwama mais base mpenza na sécurité kokomisa mutu ezaka pays te naoloba no sérieux nzambe nde akomisaka mutu na place alingi en plus yeba yango ndenge toya mokili okoki kolingama na nzambe matindo na nzela pauvreté bato bacoli njoko nzambe mission na ye yoka kalki nanga nzambe akobenga mpo osala mutu munene matindo na nzela litio na banzela mboka ape so bavi moko so mutu atolo na mosika afoka nkele yoka makambo na oloba nzambe akotinda osala mutu munene maelection na nzela litio partout okendaka meme na famille na bino bazobude meme mobali noto mwasi aloba te oyo mpena moto alisuma natima na ngai nalongwa or base nzambe nazoba no basecret réel soko oyebi kozala na maîtrise kotosa hiérarchie yo moko to respecte temps nga tomoni nga ezosimba te ata naza na aria te boololi nga ata naza goigoy ti na 100 jamais nakoteka secret dignité na ngai nakabango na busoba mpo manke akoteli nga eloko esanga bashene ebela lelo basi na mibali atali position ya vie atali conjoncture atali bato
aluli influence ezana makambo bato nzoka nzamba bombe na 2025 ya le but je pousse ani baleki babongi avanga na tikali betika na brûler beta na ko brûler beta pour continuer sanga betelo maboko moke na fonzela lobi okuna chute okoti cimetière ou bien okoti na mankato baby si vie regrettable yokanga na bano o piste okoti o comprendre ngote même l'église ba côté yote ngana côté jamais lisuma mfutema mutu na mutu azana mission de service kolom kila chaya ko kokisati ngolo kozonga okomona ngati na te famille pauvre tina kufina ede famille baboko langa te mais mission nzamba chelinga nazo c'est la famille ngata sans fraté mais bande baboti bako ici mais achenga mission moko nakende ko edeka ba mama bilanga yo kama kambo est-ce que ça va très bien nakende edeka ba mama bilanga na bimi garçon moko bolole ati que fondera na bilanga on dirait la génération est sacrifiée pour na mama bilanga o bakende ko buka bandunda ngana memela ba on akende tika kote bakatsa ka mai pour ka betanga 500 francs so babika merci suka nanga fia yango wana oh rolo ngana kati mama na mai bilanga pour que nous sommes montés no teka na wenze tangu bata wenze na ba mama lokumu bazoko lia o so ba moninga ba kinkele biloko bazolia mutakomisa ngo pesi balia kan pesi bateka nga rôle kolo mukila changa merci ba mama wana eleki mutasombi budingi mais na leki na mission moko manka comme si na yebana te mena sa titulaire est-ce que change boyo kango na peso ba piste so bani ko kundola boyo ko ba ketin na ya pambate tikala bouche adam nan ba bouche oto ba lie oto zo welela nini tantôt de ko adam bololé. Merci beaucoup. N'habitez. Pasteur Lité a pété, mais pasteur Balobi la plupart il y a pas maté à nayo, bah comprendre que ça a stratégie, mais souvent tu soutiens que le faible aux acapis na côté à batu au bazin un peu fort et puis Balobi bien, na zaka côté na bango pogo chola bango partout. Tellement na famille de renom ko senga bisenga sengo aussi estimé au monde de bololé. Comment mouto go chola même na famille, même na église, même na société botiki kale kaboy so ngina ko tela banane bato mbongo basale chana bomengo na bango to pese conseil ko yoka te pour bomengo na so mona ngo sécurité bato mbongo mingi batia maka na conséquence pour mutambo so ko pekisi tika via basia ba tika via moyibi ndongo so ko saka pour matambongo ebele tika via ko sala ko mutambo bani tala lokuta jaloux na ngapa ningi betoko na pesa ite na sebo kangi boko tseka kasho tala via batambongo pourquoi bazaka na mbongo bachanga na banki me banuna loka ba papa babola te eza raro mona patron nuni dimanga patron nous n'avons rare mais belambo tala ba papa babola batambola na botosi basambela te ba kokisa ba 102 ans comment ba tu baleka mbongo na banque ba kufi avant par rapport à mobola zanga docteur kolia manka kola ne to comme vous le matanga fo ba dinda maumeli akapena kisa ngungite tala ba ngungi ba matraka nzoto tipo quoi tata mo so cheka microscope maboko boyo okangata 50 fourmis ba nyama bantikole comme pete na nyama mundela l'équipe papa na santé mais comment papa umeli koleka mtache mbongo na banque tuna bango batambola mabe ndimanga conseil nazo pesa yo atake lelo wa mwana mwasi vina yo ebetsa mutu di bakute ona cholo ba kalikini mutu nzamba ko cholo na vie o même chebino ba ko beta malibaku mission nzambe eza compliqué tala bible bien ko tanga bible ne sengote po moni ba Jacob ba tanga ba Isaïe wana ça lo ko tanga so tanga bible ngape na kati siko so ka place à Jacob bamba yo talanzela ba Joseph baleka talanzela ba tuto ba chola mana nzambe to ebima pete pona témoignage likambwana ba tumingi bazo sambela balingi tentation te tala ba tuto ba l'église mali kamukeka ba mekinga ye nzambe nanga ba kokoka na makila makasi non tentation c'est mututu o prier te chaque mutasa na catégorie challenge abi na vie na libalo so mona pete lelo mi mbala pa so wa yo lelo poni mobala ni basi kombe so ko tali ku to pousse na te na poni kaka yo soko tali lelo ndenge on a ndenge ashina yo komi soko tali ba pili ba lengi so banda bo mwana okende ba congé pana bango kuto lulo kuta na famille na bango mais soko tali bande ba kola disqualifié soko tali monde kola bibamba mama na bino neti mbongo malonga te ko tanga moko classe bibonga mozoma ele ko le ka kende kola lokumu soko tali kate oto mwasi mne ba pena ba tozo comme engai kako yo libande ko bana te po ba moni mais na kati ba bibamba moko oyebi chambre aère comme si camion na voyage OK pina chambre aère bibamba comme si camion na voyage camion à charge pina réserve comme ça qu'on va voyage babiso to contamate to ya mukiloko ba futi est-ce que libre futi bateka ngo moko futi bateka ngo mupiko na 200 bango ba ya mapa moto ba wela bango na tonga po bazaka minene biso to yaka minganga fo pona kene fo ba 500 biso 9 na 400 et puis mutoko lianga face à loko so yo
sinon tu retires na tiro ka ba toucher oté OK boire comme na foule to ya ba fouti nzamba repêcher biso on a bano yokanga ba jeune congolais ba yebi technique té ba jeune congolais ba tika distraction ba landager équipe té le ka ba l'été ba zakana système à barre poto bo sana bino ba jeune de passe bo dominer bo yemba mais bo chabiso bi té nana ko ka maîtriser on a fi ba jeune ki sasa ba té dimanga tout na nini erreur ba jeune congolais so yoki ngana bali wana kutu petit na ngabali kutu fe na etika na ba oyebi famille na zate atana na famille malonga te kopo ngana beta ka yo kokate je bali sa ote tala ka maîtrise na concentration à l'air na oloba no makambo par amour oko sambo ko mbonga libende na tanga Léopold ville bibi na 2021 pourquoi le biboy yokanga omoninga na sa zarda te na mukolo moko te soki na zana mwana fiske chéri na lingi ote nazo bango clair nga o ayebi nga ayebi na zeso na beti mafola lokanga mbona zoko ka charge na ngate ba poste ya mutu nyoso na bando kende kote bandumba bazalaka na tindi yote me nazo loba na keno kana ndumba pri na eto silani kuna kope fi e vide na longoli ba poste nga na tiki me na benge teke chéri ya to fanda soko zise me zama kamba kopi na soko ko bambela nani soko ko longola bana mikumba na ye ngade ya marché conclu yokanga bien tangu na ko koma siku yoko ona pesa ba piste sérieux comment nga famille pauvre na zole na zotonda te lokola zotelanga okomi na age opusani hein ale na benga masi lokola obwe na chebino le carnabino petit na lelio pour moi ça banda mobilité ata ningi mobali mais mobali nemtazana na maloba okoyi na nongo linga ngate mexende mbamba ko funga mapo pesi na lingi yo yokanga o remarquer ka na linga pa o chema sa batulito yoka ko cha litoi eza mabete pesa lisumute mais conséquence nango o loko so bo makongo boko sali gouvernement na olo ba clair gouvernement za na erreur sala a tshebisa ba jani catch to sengie bo mengote bo mango za le fora mutu na mutu gouvernement pesa kimia na ba famille o mutu to ata sala ke loko malonga te soko zima mbonga sombisa ja fufu na ba ndeko ne ba sentir que boy oyo alesi ndaku emo mobimba ça qui fait payer ça malam gouvernement ko tana manka yo mo ko timbe la famille boya manka papa ko sabino na makasi bon comme il a javi elle papa ko kwaya elle peut comme il peut mutu siko ozotala ndenge conjoncture l'équité comment ba camarade ni bon mangana lo yenga bar poto teka ki faire poto zamba garçon to ndaka classe école moko na lo yengale to sente on ngamo ko na sema ke pana biso likamukuta $30 to kenda ngonda kwanga yanganga yo kanga makamna so ba na opete bobomi Congo bokoseli sata za koloma sumu menyo c'est ça la réalité so yo kinga kubima na tout oyo kota la pays c'est longo poto na kati ya Congo so c'est la pays au piquer plus au coup faveur ba député aweza salo zo sala zana maîtrise checker yo nga fana bima na ke matete na koma ko checker nga lokaba ba kilométrage mutazo tonga ndaku nga tamba sha ofeleta na bana makama mike so yo kinga sale la sagesse na période oyo sinon au pianga raison nga chola ngai ba sekanga na batutu me ba pesa nga raison na moi sina bana to na famille na ba mona kitan anetina te mena aitine pa na biso na sina lero ko se pesa batute o komi lero yo ke nga mo na pesa nga raison tina 60 ans ko bata mawa wapi nde yango loko sa mikolo yo moninga o kaliki université to cha pembeni na tanga te wona talinga te lokana komi na ajo nzamba yebinga so na zanga na valeur te na misu na nda longola nga kala bocho langa na zaka moyibi to kola na via passe yango na ibaka bino na kufa tenza matika ngati titulaire o tika disko ngana lukela ngalo ko bomba ngati liwa eloko ezangi bayaya yokanga sans maîtrise okuteka vie ba jeune bakota famille wana bana mbongo te mais bana yao zaka na poto misa tatindela bango ne fils yo koti camarade mutu wana ko boya te camarade te o mo kene ba ambiance bocho la ba 20000 francs yo na famille manka so ko beti kopo zangi pia ko kena 5000 francs pour que tala yana bati musu so sata pia ka ji téléphone kaka bato ba melagane so ba ma se bodif sangata 5000 francs zo 5000 mo ko ça 7000 comme banki la Lambert ba zeta lebele yana ba garçon musu so ka za pia ka tongo ti pourquoi au moins na ata bimi bandel ki ça a comme le rôle mutakoi na pays étranger abimi pays hein mutakode azate muso za so ka bimi na tongo ye mo ko nde so ka bundaka so ka bundi te lipe bima na ndaku te au moins na ga neti waya muto bouger te yo ba garçon so ye penda vartiria asa ke loko te asota ki jeune hein biso moi ba jeune na ba zera fufu na ndaku ba kitsa ba pantalon ba musicien ba ni masola minene ba tali théâtre ba tali novelas batali muziki bazi ba telefone basenga na wapi android moko kufa kina
moto abongisaka baela ya ko songo na ndenge ko batama na Koweït sali makasi abongisa changer ba dio tenge ko sala la moni mwana masi tala munana ko sala no page Facebook moni c'est ton gâteau fâché na boya ki obi ke ngana leki Jesse na spe wato mwaso moni be ozoma no teke pana bino ko ina maka mama na bino zoteka makala to fufu kokola no choko mi mwasi munene orenza mbasungo ko mama yele ata mobala zangi mbongo me alinga ngana vérité na tinga mapona kende libela bwana ide wana te kaka so moni ngana $10 na kiti na kondo benga ko na téléphone to kutana na bar ndire na aéroport wana ko so baninga na basimi balemi sa ton boko yale nazo ba no vérité soko yo kinga génération sacrifier biso moko Congo so nyoko la biso te biso moko te bisi Congo ke tabso mangbanza me biso na kasho soko yo kinga ya moninga na teaka polele soko yo kinga oko s'en sortir soko chevi na masekir osimba tushi na carré azo sa musana oyo tango banda kombe ba chola kiyo lelo ma ne fiske monani ate pesi rangement malonga te quand même on sera pas coup de téléphone musu sa partir ko le kana TV déjà bandi ko bengi la chidi yake zelo somo e monana yo kanga bien na Congo po bonga fo sekama musala nyoso moni bato batomba mina ngo babeteli bango maboko kendo tele bango na ko batama balela bachola makolekata yonanga tolingi lokumu to bonzelo le kisaka comment linga bi ma champion so kuta na adversaire coupe ça na valeur te so yo kinga. Merci beaucoup, pasteur. L'idée a été beau comprendre que en fait ça se trouve la stratégie à vie. Babi pasteur phénomène où ils ont régné na kin. Ba jeune fille, ba limisi sukobimana, ba jeune té, ba jeune garçon, ba limisi sukobimana, ba jeune fille té, et comme ba jeune garçon, ba comme na ba maman, ba jeune fille, ba comme na ba papa. Ezalaka nango, eza normal. Place inzala ezalaka même médiate ko na valeur ko le biscuit. Oyebi na je pselo moko boy. Le problème est qu'ils ba homme marié, ba comme plus. Que ça homme marié té. Ba ko mona ke ba papa ba bala ba na mwana fils ke andina zanata 3e bureau ya mobali wana apia katambonge bombe na nzala. Kiaki no kuta na jeune oyo azalo kola ye bajana ba promesse bajana kisasa ye moko nano zo sala cotisation ko kwambonga ko kanisa pa mela masanga samedi to mona bango mususu kuta ko $10 ke fa na bala so so mona chali to ba ke kuta na kimbuta nzoka nde kuna ndako na bango ke ndako nganga po faire bunki a brisque nzoka ne moteki ye na zo bana ba schéma siko mobali mususu ko chali to mitiki pe jeune garçon ba $10 ndo l'action wana tamse utaki angola po to to ko moko sa nandimi bajana kisasa basaka copité la plupart bajana kisasa ba paraissé na bango vérité bajana kisasa ba vrai paraissé ba lukaka teme balingi masolo minene na munoko bino pe basi bolingaka so botali novela so moni mobali mokana maloba sukalo ko ba poème o kanaki na film so ba betele lo koima ya mi bala ya ba cours jo ka ba biso yo to mina so ba français na anglais te o na zaka tout est kota na so fina kisasa ka kiyendi na tala ka TV na nga code so na zala mambongo petit na lingio so na obengi ba obisika ba masa no tala garçon na linginga et elle n'a qu'à tricoter dans la petite chemise parce que on s'en espère pour comparer un film un théâtre na ba musicien abalanité bouyaye o infantilier o lexi chance bon ninga ko dana musique tanga zo kitaka boye ya shikito yeyo ndebo kenda ko mythique on va so ba chebino zemi baleka loko bombi wa akomo tuna zangwa zemi no kwa bombe kwa kina pays moko boye pechanga boti bon bah ça se passe senta kosi na voyage njoka longa na badala ke akima kele lomba combien de filles na kisasa baso tambara na bana kwa basakodo ndimanga tala ba jeune fille ba 17 ati ba 21 ans au moins na mwana mukongo na mwana boy ata songi classe asa na 6 ans baso présenter ko na deux bana 3 bana comment yo jeune fille mibali bakima ezaki mabala te ba horoscope azem ya sana suisa na talo kwa baninga or famille pauvre muninga téléphone utaka pota na maman atambola bien ba futa yo ba jeune fille boza na maîtrise na mibali na loba makambo bo détruire Congo bino moko ndimanga yo moninga na respecta band e indelanga te pasi nanga na melango lokwa koba e beta kanote pose kuba lokwa ndako tala na bia koba mama ata koi mabele e mona na wapi yo kama kamna loba makamna pesa o na loba so yo kinga schéma et loko na pesa oyo atoke na église ba côté yote yo ka église blocage enfoutement bongo bambela to makambo na tela conjoncture da pays yebisa ba yake ba posa bisengwe ye mingi mbongo sana maboko te tika kokota na vie privée ba ningo ko simba kisipa pamba tamba na maîtrise le rien combien de leki abasi na bandako yo ya zo mona venir mulai ya ko bananga yo tanga yo or ya alingi yo koleka mutunyo sika mabudo so ba hote kuta yo kamba mchoba kisoka bani akabela ngata 5 saye ya mo kwa zoba sala ke lokote
or baningo bazomeme na lwenge mpo bamoni nzoto ekebuki mibalo babenga mpe bango mpo babala bango te bazobenga bino mpo bokomi na lero bozongala bino nyonso babimabima na bino bakausa bino lokola bilambe ekausi na singa ntango okotiki wana mwana otelengani oye kozongela so mutando pekisi oki ndimba okotikele mwana kome toso mwana kondomelaka tibwe tala miyoki te kokatoka pompe kufa kasi noko na ete kasi noko na ete bana ngo mpe batondaka su te mwana so bete ekolo koleka mokolo mwana oyo aye na mission nini oyo olingama te mpa mutu na yo moche izemi alinga yo te moyambi izemi alinga yo te bakoko na yo balinga yo te donc mwana moko akwela kwa brise kwa fraude na famille mban omona bilongi na bino nyonso na ya mwana na différent wana bazokama abimeli wapi yo bazozotuna estce na hôpital pende bachange omwana te mama yeyo okoyeba mwana moko kaprise okwa mwana lipasi biyaya tobi mabe omona mwana azotamba tali bumulo kwa nkewa makolo kwa nsoti ozoba mwana nini akomi lokwa nsoti boye mwana moko nganana doki asakanaka te abetaka bale te misuka na mapa na mikokoli ya fufu mwana nini animbaka te tina mwana desa azokoko nimba te tina ine mwana lokwa puku tala mboko bomemi kongo wapi bino tala en tout cas, là, je suis avec Pasteur Lité à Pétri, continue toujours pour faire sa Pasteur, plus pourquoi Bakulelo, comme il fait ça dans Nzela Nzambe, mais au comment côté les mélacotés, on a plus toujours contre. Na tele mélacoté Nzambe, te côté Nzambe de côté biso toza. Na ngande ko ya Nzambe te na mikuma so kitolo kwa sana mapa ya mbela yo. Te. Yaka ko sambela Nzambe na burke Seigneur batelanga na lula mokilité mais courage euta na yo kotikela Nzambe nyonso te na kobima na tongo nono ko sa kopi ka fo Nzambe salela yo te yaka na église prier soko sambele sur le bimi kende ko posala ka sala bima piaka na terro lukela ka mbongo wana tikeli Nzambe nyongo ke sambela Nzambe tikela kwa kikumba neti mandamo na ibikina lobate même ata mutamba sa kenda ko wese yamoko bona kisasa bomi tikela kwa babolole yo pasaba nga soki tata mwasi te nde na beba te okimaka mbangu yo moko otambolaka yo moko okabeli bato foti nde ndenge nini yo moko kolo yo eyindeli yo okabeli bato foti tala bolole oyo otambolaka na nani odefisa nani ndambu na wapo kokilo bazongisa yo makamto mwana kisasa yo mpe soloba omoni nga so esimbi te ezaka yaya salanga mabe yaya sala mabe na likambo nini nde babolole oya bakota bino na terrain okende kopema yo moko tiki baninga na terrain babeta ntango match ekosili bapesa na eprime yo bato baa na terrain vie eza mpona bacourage toka sekama me na pokwa sans frais ya 1 2 3 4 5 ntango mesana na kope okomi courage na mwana moto akenda kope na ebandeli mabiba alamuka te balamusa ye bafinga egoigoi ntango mesana ata dimanche akoma kolomuka kope eza te mpo nini zote ekotile na mouvement yo oza wapi ofandelamaki ya ngulu ozala pe ebonga na tv okopikwama so taba changer tout fait yo moninga keba yo nga soko lamba katena ba en ko talelo nini ngalo ko doubler chez yo moni Congo ba jeune fille ba jeune garçon pressé yo moni ba continue ki pede belé via moto ba fille ba komi komi pesa na ba papa ki ko pesa na ba papa mbambo pa nini a j'appelle téléphone c'est 13 auto matin na pesa nga $20 tu pourquoi atteindre la famille mutazata moni papa mo direct et puis ba maman oyo babi koloba na bana bango ba cité bo livre ba papa vraiment s'il faut bomba papa le garde corps na je bisa yo conseil so za mobile libosa mwana boboti tika ta mwana mobile mwana mwasi tala ko tika Nzambe mikumba te par exemple zo prier na mwana mususu prier penda zo lela Nzambe nanga tiki ngai ala kaka ngai baninga na yo ka prier na prier la concurrence baninga na ngai nyonso ba voyager baninga na ngai nyonso ba bali ngai ngai nani soko za mwasi kitoko ba kobenga yo mais pour me na libala comportement ona alo ba soko kinga bien tala kitoko kobenga makaka na saka na disuma so ba benga ka fombala kimanga dans un mois langage a fait na nyoka na ba camarade ozwa balingaka to bala ba komo pesa lokwa coaching ya ko yebisa yo le bana mobali boy comment bango ba bala te ba so pesa confiance le conseil que le bana mobali boye yo bo tate ozola Sébastien ba potande ba memaka mwana risque te tala ba dégâts ba camarade bozwa yo mibali ba kimako kaka zana langage abordable et puis mobala tcheka moi c'est malamu na mabe à partir de la technologie
soka ça na mbongo yambaka différent soka ça pire yambel pe du différent sentir que moi ça vie yote au moins si nzela baluki asani OK yoka ba moi si penda kitoko tiki onaka mama kolanda kitoko na été bokende bomona le logo après ko ça masque de vieillesse langage comportement ndengo kolela soko lingi mobile linga condition nyoso olambaka na recherche ke mwalate ya mota makala na olamba ba konite libala to mwana mabale bande olamba na mombonda kutu na ba kon lelo bakoma na poto wat mabale fungwama mabalo so mwana bazo yambana bakabana kato so koma yebango le kikisi mobali wana mwasi wana tango mobala zaki na piaka mama bomba mobala panzali solo nete na famille andima pacha mobala yambe na bolingo peti mobala bonga moi ça fi na nga yeyo comment ba mama kala batanga te ba umula na mabala ko le kabino ba sala loko tanga na ba français bozo tula eloko so ba mabino bolingi timing bolingi feti ko le kalibal la tanga les ngapa la alliance ke bana yo ngana ko jojo ko camion yo est-ce que ça ça peut être comme mwanda yo abacho kana bibala balakabo na poko alias kama pana za soni tena ko boto na ke pesango na sapo kina bendi na ke pese okangwa mitifi na batuna bonzo ça mbongo na ngayo merci beaucoup okanga baleki na otage lokwa al-Qaida mama bina na kangena ndabo futa $500 na ngasino te ko inda yo kanga mitifi na yo bisa yo comment moi si on bobale na temps comme na poko misabasana babilamba sikola o tema nzaka pasi luka boy bibalo comment moi je bali comme na ndakala mbabilo ko lingaka mingi o makmisinabilité ola musinibe makasi tala fo ke mabala botuna ko na ba numa mike comment moi si na kati libala o ni ninga bachaka angaye atreche pa mobali mama nanga ba fia lelo ba fia lelo ba sa mibala atreche kana msa milanga masanga na bouteille ko takana masina bar atreche kata iko fana kicho nanu te pa biko ngotinda de bouteille kicho ezama izaba panguisa tala atreche moi si na bar so ngo pa sala atreche tina masanga kola na lipeka omoni mutana ngena ya filon photo tena bien aya non bon total c'est la sike tina sur de bouteille photo baksa sur na ba to eba jona tout nga tala atreche mais boko makana ndaku ma atreche si esili moi si on ba ozoya na ndako pesi mbote atotala pembeni ba voisin de ba mbote wana moi si mobimba uti musala oyo zokuti na porte ba voisin loko pe imba mabiloko te akefundika muninga suki passe la lipeka soso azonga suki ma mobile na imoko te comment na porte ba voisin kombi me pa na bino kombi te mobala ko tanda ko mabela tatre imbo mabiloko te oh moi si magam to mona na jo bisayo moi si mobimba zo tonga mobile na porte ba voisin pour accélérer musuni mobala silangala ate na kantine afana popi bazingisa mona sima lokwa mwa muke tomoni makambo na makambo. Merci beaucoup pasteur John lelo babi phénomène oh ya publication bolingani bosali ba vidéo après quelque temps et bimi autour banini ba vidéo comme wana bata lokoso posa mama posa presser na vite tala mso bolingani bien kotinda na mabete mais bolingo bokendaka na ngwa mikolo esa yango te ndimanga batu banga su bolingo te kominde ngana kimi nzala pa na biso o pa comme kolka moi sini ko sepelsia mikolo na bazo kosa amour par je t'aime dimanga bolingo eza sute lelo to kominde na ba posa nzoto est-ce que oyebi ke kindumba na libale selo ko moko ba bongisa moko batike beba oyebi bien kindumba na libale selo ko moko ba bongisa moko batike beba tiko mukila ko ya kindumbe ko sila te mais ça kana ndenga libale na je bisayo so oyo balanene eza na konti ya libala to kindumba po mingi ya kindumba o na omona lelo comment bobani resali des libala kufi mais tele bela ba photo botiki lokwa album est débordé lokwa l'océan yo rappelle moi yango na pesa ka teso so moni ka libala mobala zo bala tele mabala kisasa mukolo mobala ko bala akati na sudité ko kimba mbango ndem ta kwesi mbongo bolekini ba kichango bokino tika ba kasie kuna wapi mama tata moi ça wapi et bon pas penser pas mais tala moi si na kata sawa de coiffure maboko kana manzaka lokwa koi basi ba cheso ki ba bani ka opta ama filote olongi mobali kuna wa na baba kwa muyibi pati bala ka o libala o condamnation oyo o ba de ba pende ba lien ngala ko bala boyo tala
Merci beaucoup. Pasteur John, Pasteur John, pour faire ça, stratégie, la stratégie, pour comment vous allez encourager la vie, ok, photo, comment la stratégie, on y a beaucoup salé, eh, ngana ke poto ko tika la personne qui ne poto tika ne to sele mission wa. Na kende ki poto na tala poto na meka ki pe ko tika la sele malo baba. Pona moni poto kitoko. Maintenant ko sentir que nanga na poto to balanité na zongi nanga. Ah wana za l'aise. O mate na ko banana ki sasa na komi na santé ko le kangena zangi na poto. Na poto konda ki. Oui, na konda makaso ayebi. Ke bana ki sasa za bien poto na moi nanga poto ya kitoko. Ko comparer poto na Afrique te poto ki Afrique fa 100. Mais ngai siko na ko mona ki Afrique eza kitoko nange simbi. Talaka na zongi nyoso ye bien. So pe na bina zonga poto na kozonga. Mais na unauti na pe mana. Na bana makama mike ki sasa eza kitoko moko so boye ki sasa oyebite moninga technique de guerre. On va frère cop. Ko soma marchandise to so oluenda ko moko chemba vitre impressionné ba. Zwa kopo mutatambra na bitabe na mutu akenda ngana bisiko batu ba ebite. Ko pesa nga raison. Conseil na pesi yo. Vi longola son. On dit melanga. Zana patience et puis oh toi coopérateur. Ko solana mingi ta ko tsoko igoi. Coopérer na bato baluka mbongo na zebisa yo. Et puis trier. Qui est bana muto abimaka te soka komelo kilo pesa. Audi misa onandeni. Yo mona na tangi 10 000. On a posé sur 10 000 comme 20 000 na salika likam. Mais puis quelqu'un na mona na 10 000 abi nga na nginda pesa nga sur 500. On go bakisa a souffert yo bata bongo so bakanga 10 so mata africain. Trier kima. So lingo bonga chespi mabe. Ba ina yo ba sepela mukolo ko pesa baba azaka na idée bien que so lingo kene ba beni botikali wana. Combien de yaya en Afrique batikala ba bolole baleki ba chola bango partir bikabaka bana bango. On go salika yaya e fièvre $5. Na oya chese mkuna yaya e mwasi nga bima césarien $10. Or yo sana mwasi na bana boko pokesa mukolo nini. So mwasa ngalo ba hote ngana za yaya na bango na benga ma yaya. Mettons les gars no beta cop côté mo kan nginda mi yaya na biso bolole. Asoka mbongo depuis 1990 amataka te moni awanga ni na yo. Pourquoi? Bobote na yebi mission zoba donc na l'air moko framin ngana favorisation ba goigo ite nga na ko peso er moko 2 fois 3 fois keba yo bomba retardement mutako changa kali na vie yo kamé pela ka to tini ka ondeni keba na kamé na ngomba botini ka perite bongo na pla bole kaya mtabino mosomba pa pamba ba bolole yo bate bele ba ka kamé mosomba o. Merci beaucoup pasteur. Pasteur, souvenir nini oyo et markayo depo bandi musala na oya côté ya bana. Quand tu es ben bino, déjà souvenir munene. Souvenir sunye ça. Tu es bana kite tu es bani. O tu botala nga ba yebinga. Lokumu nyoso ya yango wana. Nga suki wana. D'accord. Merci beaucoup. On est déjà à la fin de cette émission. Pasteur, est-ce que tu peux faire sous bande ko bambo te pena conseil ya suka va kitoka bwana. Ta bambo te ngana batutu na nga Eric Manzaka umela. Yangande ko base o pena na beteli tolo Marco Loko Wumela ko ba la blessing batika yo pesi mbote na batu tout ba ngaka to la pete vraiment tous ensemble na labino tout fort papa Manuel Miyuna oya oyo mikolo za na Braza Wumela na pesi staff ta 15 mairie bambote yo moko pe tantine rina bambote belé Congo Mokili TV bo s'abonner massivement na labino tout fort et on a sibino que oza 2021 challenge batu bakamaka alimi makamba tala ngana puya ba patron te ba si ba bonga patron to zande kono ke tele na ndenga vérité on bimselo ko boye ko senga mbongo on a cette vérité luka vi na ndenge na yo tambola bunda nzambe ngo la chaki yo ayebi yo ochola mochola matelo ko atika ko kufa te seka lingi yo salela yo bimisela yo pepesa yo ebomba yo c'est facile. D'accord. Merci beaucoup, pasteur. Nous voilà déjà à la fin de cette émission. Un grand merci à toute l'équipe Imagine qui est derrière la caméra, équipe de Rina Collection. Hein. Merci à vous. Les boss en dollars, IEK et Jean Lipon depuis Canada. Monsieur Sylvie, on se retrouve déjà au prochain numéro. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.